Bonjour, shalom, peuple de Dieu. Que le Dieu Tout-Puissant nous bénisse ce matin. Enfin que yakobele mana présence ya Nzambe na tongo lelo. Kokota tope kokoba na mokula lelo. Ezali grâce, ezali vraiment la bonté de Dieu katikati na biso. Yango wana na bandi liboso na kopesa yo mbote moto oyo ozana ko respirer, ozana souffler, ozana ozobikela pema o Nzamba apesi yo na ngana tongo lelo. Kokoba na fin du mois, tope kokoba na dernier dimanche ya mois ya janvier oyo. Bien-aimé, ezali une grâce. Ezali faveur o Nzamba sali ngana yo na tongo lelo. Kasi ndete yango wana lokola Nzambe oya permettre tomo na tongo lelo tokoba na bisika oyo. Nous allons acclamer pour accueillir sa présence, acclamer pour dire que
Réellement, ce Dieu, il est parmi nous. Réellement, il est au milieu de nous. Réellement, il est un Dieu vivant. Réellement, il est là. Réellement, il ne change pas. Réellement, il est le comparable Dieu. Réellement, il est digne d'être élevé. Il est digne d'être glorifié. Ainsi que dans nos vies, ainsi que dans nos marches, ainsi que là où nous sommes ici ensemble, comme Dieu les Écritures, là où 2 ou 3 sont réunis par son nom, il est parmi ce peuple-là. Bien-aimés, manifestons des signes, des cris de joie à ce Dieu, le seul Dieu, l'unique Dieu, le tout-puissant, le comparable Dieu. C'est lui qui mérite d'être élevé, c'est lui qui mérite balokumu nyonso oyo esengi ya kopesa bato ya mokili, oyo esengi ya kopesa bakonzi ya mokili, oyo esengi ya kopesa baautorité ya mokili, oyo esengi ya kopesa bavedete ya mokili, oyo esengi ya kopesa baprofete bapaster ya mokili. Kasi ya merite lokumu wana, ya merite lokumu wana. Kasi na ntongo lelo nde yango wana toye mpona kotombola Nzambe na nkembo oyo abongi na lokumu mpe masanzoli oyo abongi na kotombola. Bien-aimé, oyo eza dimanche na biso ya action de grâce lisusu. Bien-aimé, dimanche na lelo eza motuya spécialement mpona ngai moto na telemi liboso na bino, spécialement mpona yo mpe ozolanda biso na ntango oyo. Bien-aimé, komona ntongo lelo ezalaki eloko ya facile te, ezalaki eloko moko ya pete te, mais c'était une grâce que Dieu a manifestée parmi nous. Bien-aimé, la Bible dit dans le livre à Matthieu, chapitre 6, le verset 9, il dit, voici donc comment vous devez prier, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, et que ta volonté soit faite sur la terre et comme aux cieux. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Bien aimé, le verset qui m'a touché, c'est voici donc comment vous devez prier, notre Père qui est aux cieux. Bien aimé, réellement, il est aux cieux. Et il est aux cieux, il voit tout, il connaît tout, il est le maître de tout. Parce qu'il est assis là sur son trône. Il voit tout, il connaît tout. Bien aimé, misusu ba salaki ba projet ba ko batana tongo lelo kasi ba ko biti. Et le moment on a comprendre était c'est par la miséricorde de Dieu que on a to belemi na tongo lelo. Eza pona mawanzambe nde tozana tongo lelo ngana yo awa. Eza pona bolingo ensemble nde tozanga na tongo lelo awa. Bien aimé, yango à chaque jour de nos vies, nous ne pouvons pas arrêter de dire à Dieu merci, de demander sa miséricorde, de reconnaître Mawanzambe, de reconnaître Bola Manzambe. Bien aimé, peut-être spécialement surtout ngai, kasi pona Mawanzambe, kasi pona bolingo na iwana, nde saliete yona ngato telema, to belema na présence ya Nzambe. Yango na moment oyo que chacun de nous prend ces moments au cœur de parler avec Dieu, de se humilier devant Dieu, de se mettre par terre. Kwebi Nzambe, yozali ekimelo na ngai, yozali mobateli se malamu mpona bomoi na ngai, yozali le bon berger na nyonso oyo ngai nazoyeba kosala. Yoza berger oyo ozo permettre te otika ngai te nazala mosika na yo osala à tout prix eloko nyonso oyo ekozongisa ngaka toujours na kati ya chemin, na kati ya pâturage, na kati ya bergerie na yo. Bien aimé, ce matin nous voulons dire à Dieu
nous venons à toi. Nous venons à toi juste pour te dire que yo za malamu mingi, yo kuma manona tsongwa lelo, yo tombo mana yo na kombo na Yesu Messia. Digne, digne, le ciel dit que tu es digne. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Digne, digne, le ciel dit que tu es digne. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Digne, digne, le ciel dit que tu es digne. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Tu es digne, les cieux disent que tu es digne. Tu es digne, la terre dit que tu es digne. Yozanzambe, Nikole Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Mabele Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Nikole Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Mabele Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Nikole Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Mabele Lobi, Yozanzambe, Yahweh, Nikole Lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Mabele Lobi, Yozanzambe, tu es digne, le seul disent que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne, tu es digne, le ciel dit que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne. Babenga kayonzambe yotikala kanzambe mbona yo ekumama. O babenga kayonzambe yotikala kanzambe mbona yo ekumama. Solo yo sali nzambe nakataba nzambe tika nzambe kombo kombo nayo nzambe nanga nzambe nanga narikolo kombo nayo ekuma nzambe nanga nzambe nanga narikolo kombo nayo ekuma niyo yo niyo yo niyo yo niyo yo niyo yo zambe malamu zambe malamu zambe malamu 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 zambe zambe malamu zambe malamu zambe malamu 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 yemba zambe malamu yemba zambe malamu yemba zambe malamu malamu Yesu malamu zambe zambe malamu Yesu zambe malamu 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 Natali libota nanga Natali bandeko nanga nalobi oza malamu we malamu Yesu malamu zambe zambe malamu zambe malamu zambe malamu malamu malamu
nazalaka nzoka ya kokufa mokonzi osekwisinga na kati ya molili oyo bikisinga nzambe nzambe mala nzambe malamu nzambe malamu malamu yemba elonga nanga yokumama elonga nanga kumama makasi nanga yokumama makasi nango kumama yonde lisekwa nanga yokumama lisekwa nango kumama yonde sengo nanga yokumama sengo nango kumama yonde kimya nanga yokumama kimya nango kumama yonde bolingo nanga yokumama bolingo nanga kumama yonde esengo nanga yokumama esengo nanga yemba yozali nzambe kolona yembelaka kolona telo motema atana potopoto yawe yo olokotaki ngai kolo yo sokolinga olatisinga bilamba ya talo akolinga malasi ya sika yemboza nzambe yemboza nzambe yo ozokinga na libulu bakosi yo opesinga bomoi katina kokufa yozali nzambe yozali nzambe kolona tango nyonso papa malamu mobateli ya tango mpe ya pokwa otikaka ya yote yo obumba malamu kolona yembeli yo ozali nzambe yawe kumama yo yawe yawe kumama oh yawe kumama oh yawe kumama yawe yawe sara yawe sara lolengena yo sara yawe yawe sara yawe sara lolengena yo yawe yawe sara yawe sara lolengena yawe sara lolengena yo yawe yawe sara yawe sara yawe sara lolengena kolo sembalo mokona yo yawe yawe sara yawe sara lolengena zambe nanga azako sala yawe yobongina loku zambe nanga azako pesa azako pesa yawe yobongina loku yozanga nazali serayo yawe mosanto basantu yo kumama yawe ntoyembeli yo kumama yawe elika motema kumama yawe kotaleli yo papa malamu yawe yo kumama yawe yo kumama yawe yo kumama yawe yo kumama. Je vais exprimer mon désir, celui qui est d'adoré mon roi. Là où tu es, tu veux commencer d'élever Dieu, d'adorer Dieu. Je vais exprimer mon désir, celui qui est adoré mon roi. Da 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 da. Je vais exprimer mon désir, celui qui est adoré mon roi. Da da
da da da da. Comment l'étendard tu es, comment l'étendard tu es, comment l'étendard tu es, comment l'étendard tu es. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Tu m'as pas rejeté, tu m'aimes encore. Tu m'as pas abandonné, tu m'aimes encore. Tu m'as pas abandonné, tu m'aimes encore. Jésus, tu m'as pas délaissé, oh, tu m'aimes encore. Tu m'as pas délaissé, oh, tu m'aimes encore. Rabbi, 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 je t'aime, Rabbi, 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 oh, Rabbi, je t'aime, Rabbi, tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Tu m'as pas oublié, tu m'aimes encore. Jésus, tu m'as pas délaissé, tu m'aimes encore. Tu m'as pas délaissé, oh, tu m'aimes encore. Nalangwe, nalangwe, nalangwe bolingo na yo. Nalangwe, Yesue, nalangwe bolingo. Nalangwe, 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 nalangwe bolingo na yo. Nalangwe, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Diambate, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Bombete, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Lotokote, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Wiskite, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Chisungute, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Agenete, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Batisete, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Shishate, Yesue, nalangwe bolingo na yo. Yaya, Yesu, bolingwa solo, Yahweh. Yaya, Yesu, bolingwa solo, Yahweh. Yaya, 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 Yaya baleki beleu. Yaya, Yaya, Yaya baleki beleu. Semba bilokota, Yaya baleki beleu. Yaya tango na yo ekoki, Yaya Yaya tokumisi Nzambe, tonetoli yo papa tikanga lelo na tombola yo, nakumisa yo mon sanctuaire. Ô Père éternel, sois glorifié ce matin. Merci pour ta miséricorde. Merci pour ton amour. Yahweh, kumama na yo na dimanche ya lelo na tsongwa lelo Yahweh. Tala bolingo yo tala mawana okatima moyina nga Yahweh. Kolo yo lininga mingi. Nga na pesi yo nini. Tonga na futi yo nini. Pema o nga na sobikela. Pema o nga na sobikela Yahweh. Naza mokolo na ngote. Malgré des situations, malgré la réalité de la vie,
Yahweh, tu continues toujours d'assurer ta responsabilité envers moi. Yahweh, je dis ma prière de ce matin. Notre Père qui est aux cieux, mon Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Yahweh, sois élevé. Kumamanayo, mon santo ba santu, mon kondi aba kondi. Yahweh na tongo lelo. Toye liboso na yo. Yahweh. Toye pai na yo. Toye pai na yo. Toye koloba ete ozali mo santu. Yozali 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 mo santu kumama na yo. Papa Yozamalamu, Papa Yozamalamu, Papa Yozamalamu, Papa Yozamalamu, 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 Belelaye akoyoka, belelaye akoyoka, belelaye akoyoka, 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 Zambe yozamalamu, Nzambe yozamalamu, oh Yahweh yozamalamu, yozamalamu, Nzambe yozabolingo, Nzambe yozaboli, Nzambe yozabolingo, Oza oza bolingo, oza bolingo, Zambe oza bolingo, Zambe oza bolingo, oza bolingo. Ozabolingo, sengaye akopesa, sengaye akopesa, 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 Zambe yozamalamu, oh Nzambe yozamalamu, oza azamalamu, ozamalamu, car à la même attitude, voilà, bien-aimé, nous continuons de lever Dieu, de comprendre la miséricorde de Dieu dans nos vies, de voir cette miséricorde, de voir cette grandeur, cet amour, cette faveur, cette grâce. Yahweh te péché au banction de grâce. Yahweh te koumisi kombo na yo. Yahweh, merci pour ta miséricorde. Merci pour la maman yo. Yahweh koba komoni sabiso tongwa lelo. Merci pour être yo sans ambata monyoso. Merci pour être yo bandaka na bato.
yoko bakatina suka ya moto. Merci pour te bandaka likambo yoko makana motina suka. Merci pour te yosoro telemina katwa ya moto et te différencier banaka. Bisika nzambaza e banaka. Bisika nzambaza e banaka. Yawe yango to kumisi kombo na yo. Tolobie to bongi na masanjoli. Tolobie to bongi na kokumisa. Père éternel, kumama na yo. Père éternel, tu es Dieu. Toi tu es Dieu. Dieu, Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant. Mon cœur, je m'approche de toi. Je viens à toi, je viens à toi, je m'abandonne à toi pour te dire que Yahweh, Kumama, Tombama, Kumbama, Sanjulama, nettoie-moi, les dieux tout-puissants. L'Éternel, ma bannière, l'Éternel est tout-puissant. Toi, tu es digne, un Dieu incomparable à Dieu. Toi, tu es l'unique en toi. Yahweh, mon kontaza lokola yo, Kumama na yo, et Yesu Messia. Yozanzambe, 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 Yozanzambe. Et Père éternel, Kumama na yo, Kumama na yo, Kumama na yo. Tikangana yemba, Zambuza malamu. Tikangana yemba, Zambuza malamu. Uzamalamu, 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 Uzamalamu. Tikangana yemba, Zambuza malamu. Tikangana yemba, Zambuza malamu. Uzamalamu, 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 Uzamalamu. Tikangaina yemba, Yesu zamalamu. Tikangaina yemba, Yesu zamalamu. Yuzamalamu, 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 Yuzamalamu. Pona pema yopesinga, Yuzamalamu. Talatina yobatilinga, Yuzamalamu. Pour ta bonté, tu es Dieu, Yozamalamu. Pour ton amour, nous te disons, Yozamalamu. Pour namanso salelingaye, Yozamalamu, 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 Yozamalamu. Magnifions, magnifions Jésus, il est roi des rois, le Seigneur des seigneurs, il est roi des rois, le Seigneur. Glorifions, glorifions Jésus, il est roi des rois, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus, il est roi des rois, la manne est cachée du Seigneur. Exaltons, exaltons Jésus, il est roi. Exaltons, exaltons Jésus, le Seigneur. Glorifions, glorifions Jésus, il est roi des rois. Élevons Jésus, le Seigneur. Exaltons, exaltons Jésus, il est roi. Oh les rois, les tout-puissants, le Seigneur, les seigneurs. Acclamons-les, acclamons-les, Seigneur. Acclamons-les, acclamons-les. Alléluia, acclamons-les, Seigneur. Alléluia, alléluia. Acclamons-les, Seigneur. Alléluia, alléluia.
acclamons-les, acclamons-les, Seigneur, acclamons-les, acclamons, alléluia, acclamons-les, Seigneur, il est le tout-puissant, acclamons-les, Seigneur, alléluia, alléluia, magnifions-les, magnifions-les, Seigneur, magnifions-les, alléluia, magnifions-les, Seigneur, alléluia, alléluia, magnifions-les, Seigneur, alléluia, alléluia, exaltons-les, exaltons-les, Seigneur, exaltons-les, exaltons, alléluia, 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 exaltons-les, Seigneur, alléluia, alléluia, glorifions-les, glorifions-les, Seigneur, glorifions-les, alléluia, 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 glorifions-les, Seigneur, alléluia, alléluia, élevons-les, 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 Seigneur, alléluia, alléluia, élevons-les, Seigneur, alléluia, oh, alléluia, oh, alléluia, alléluia, oh, alléluia, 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 oh, alléluia, oh, alléluia, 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 exaltons Jésus, oh, exaltons Jésus, exaltons Jésus, exaltons Jésus, exaltons Jésus, alléluia, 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 louons Jésus, oh, louons Jésus, louons Jésus, louons Jésus, louons Jésus, alléluia, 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 adorons Jésus, oh, adorons Jésus, adorons Jésus, adorons Jésus, adorons Jésus, alléluia, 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 acclamons Jésus, oh, acclamons Jésus, acclamez pour Jésus, acclamons Jésus, acclamons Jésus, alléluia, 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 Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est toujours le même, Jésus ne change pas, alléluia, oh, il est mon berger, oh, Jésus ne change pas, oh, alléluia, il ne change pas, Jésus, oh, Jésus, le roi des rois, alléluia, les rois, il est toujours les mêmes, Jésus change, oh, Jésus, la main cachée, Mama Boko, oh, il est mon sauveur, les mêmes, Jésus change, oh, Jésus, le bon berger, berger, alléluia, oh, il est toujours les mêmes, Jésus change, vainqueur jusqu'à la mort,
vainqueur jusqu'à la mort, vainqueur jusqu'à la mort. Je serai vainqueur jusqu'à la mort, vainqueur, vainqueur jusqu'à la mort, vainqueur jusqu'à la mort, vainqueur jusqu'à la mort. Je serai vainqueur jusqu'à Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anakupenda wa uzima wa milele. Oh Yesu ni Mungu we wa uzima wa milele. Naemba wa uzima, oh wa uzima, naenda wa uzima, oh wa uzima, naemba wa uzima, oh yemba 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 wa uzima. Oh Yesu ni Mungu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni Mungu wa uzima wa milele. Naemba wa uzima oh wa uzima, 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 oh wa uzima. Oh Yesu ni Mungu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima wa oh wa uzima, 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 oh wa uzima. Oh je vais chanter pour Jésus dans ma vie de tous les jours. Oh sa victoire m'appartient. Oh avec toi Jésus je régnerai à jamais. Oh je vais acclamer pour Jésus dans ma vie de tous les temps. Sa victoire nous appartient. Avec toi Jésus je régnerai à jamais. Oh je vais sauter pour Jésus, il est le roi dans ma vie de tous les jours. Oh sa victoire nous appartient. Avec toi Jésus je régnerai à jamais. Oh je vais crier pour Jésus. Oh dans ma vie de tous les temps. Oh car sa victoire nous appartient. Avec toi Jésus je régnerai à jamais. Emma, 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 Emma. Emma, Emma, Emma. Oh Emmanuel est là. Oh Emma, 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 Emmanuel. Je vais danser pour Jésus. Oh dans ma vie de tous les jours. Oh sa victoire nous appartient. Avec toi Jésus je régnerai à jamais. Je vais chanter pour Jésus dans ma vie de tous les jours. Oh sa victoire nous appartient. Avec toi Jésus je régnerai à jamais. Nanguya yozali nzambe ya tango nyonso. Alléluia. Kola pambola biso. Que Dieu nous bénisse. Na tongo lelo kobelema na présence na ye
kobina koyemba kokumisa eza nyonso wana ebongi mpona Yesu, ebongi mpona moto te. Soki ebongaki mpona moto ete bato wana balingi basila kokufa bazoleka na baochange bakombo, kasi tolingi tozala mpe bouleverse. Mais lokola ebongi na moto moko mpe na nzambe moko aza na kombo, nde yango wana tobeteli maboko makasi na milolo oyo atikali nzambe po ya bongi na lokumu mpe masanjoli ye akumama na ntongo lelo, ye asanzolama anetwama po ye akokani na moto te. For he is like no other. Aza nzambe atango nyonso, He's the God of all aza time. nzambe ya nguya pe kembo pe abongi na masanjoli. He's a God of strength and glory, and he deserves all the glory and honor. Kolo nzambe na nguya, Zambe mala. kolo nzambe na nguya, Zambe mala. kolo nzambe na yembeli yo lelo, Zambe mala. kolo nzambe tosanjoli yo lelo, Zambe mala. kolo nzambe toye awa pona yo we, Zambe malamu toyembeli yo lelo e, Zambe malamu tokumisi yo lelo e, oyemba nzambe malamu e, oyemba nzambe malamu e. Alléluia. Amen. Kola pambola biso May the Lord bless kwa us, nzambe malamu for he is a good God. oyo amonisi biso tongo lelo. He made us see the day of today. Eza momesano te, It's not in habit. eza ngulu pe mawa na nzambe kati na biso. It's a grace and his mercy. Yebisa voisin na yo eza ngulu pe mawa na nzambe kati na biso. Tell your neighbor that it is his mercy and grace. Soki mawa na ete If it's not his tulingaki mercy, tomona tongo lelo we could te. have not seen the day of today. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nayebi te soki bisiki ozwami oza na témoignage, oza na message, témoignage ya kopesa. I don't know where you are, if you have a message or a testimony to Avant give. de continuer service oyo. Before we can continue with the service. Alléluia. Amen. Action de grâce na ngai ya tongo lelo. My thanksgiving of this morning, Nasepeli na yembela nzambe oyo. I would like to sing for this Loyembo God. nazwi yembela ye. The song I'm singing for him, Eza témoignage na ngai it's my nde na kati ya testimony. loyembo wana. It's in the song. Alléluia. Amen. Kola pambola biso. May the Lord bless us. Je chanterai de tout cœur le merveille de mon papa Yahweh. Il m'a ôté de ténèbres, il m'a délivré de tout péché. J'acclamerai de tout cœur le merveille de mon papa Yahweh. Il m'a ôté de ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Mon papa est fidèle, il ne m'a abandonné à jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Mon papa est fidèle, il ne m'a abandonné à jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. Alléluia. Amen. Kola pambola biso. Amen. Aibite bisiki ezwamio. I don't know where you are. Soko za na action de grâce. If you have Oyo thanksgiving, memelaki nzambe wana if you brought for this na God loyembo, in a na song, reconnaissance, in na maloba. thanksgiving, in words. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kolo apambola biso. May the Lord bless us. Nous continuons. We
Nous continuons notre programme. We continue our program. Et chaque chose a son temps. Everything has its time. Et ça maintenant c'est le temps de manger. This is now the time of eating. Yebisa voisin na comité en Golia. Tell your neighbor it's the time to eat. Comité en Golia. It's the time to eat. Parce que la nourriture d'un chrétien, because the food of a Christian, c'est la parole de Dieu. Is the word of God. La parole de Dieu contient tout. The word of God contient toutes choses. Contains all things. Tous les ingrédients. All the ingredients. Tous les aliments. All the aliments. Tous les condiments. All the condiments. Oui, on peut sa moto. That can give makasi tope force ya malamu. Strength and power. Alléluia. Amen. Alléluia. Yanga lobi na Matthieu 4:4. That's why it says toute parole qui sort de la bouche de Dieu. A person will survive only with the words that come Alléluia. from God. Amen. Alléluia. Amen. Totangi na kati ya livre Esdras. We read in the book of Esdras. Esdras. Chapitre 1. Chapter 1. Verset 1. Verse 1. Tu n'as 11e verset. Until verse. Mais nous allons s'arrêter. But we will stop. Na 7e verset. On the 7th verse. Totangi na kombo na Yesu. In English. La première année de Cyrus, roi de Perse, afin que s'accomplisse la parole de Dieu prononcée par la bouche de Jérémie, l'Éternel révéla l'esprit de Cyrus, roi de Perse, qui fit faire de vives voix et par écrit cette publication dans tout son royaume. Ainsi par les Syrie, roi de Perse, l'Éternel, le Dieu des cieux, m'a donné tous les royaumes de la terre et il m'a commandé de lui bâtir une maison à Jérusalem, en Juda. Qui d'entre vous est de son peuple, que son Dieu soit avec lui, et qui monte à Jérusalem, en Juda, et baptise la maison de l'Éternel, le Dieu d'Israël. C'est le Dieu qui est à Jérusalem, dans tout lieu où séjourner de reste du peuple de l'Éternel. Les gens du millier leur donneront de l'argent, de l'or, des effets et du bétail, avec tous les offrandes volontaires pour la maison de Dieu qui y est à Jérusalem. Le chef des familles de Juda et de Bethel et de Benjamin, les sacrificateurs et le Lévite, tous ceux qui dont Dieu révéla l'esprit se leveraient pour aller bâtir la maison de l'Éternel à Jérusalem. Tous leurs entours leur donneraient des objets d'argent, de l'or, des effets, du bétail et des choses précieuses, outre toutes les offrandes volontaires. Le verset 7, les rois sûrs rendus les ustensiles de la maison de l'Éternel que Nebuchadnezzar avait emporté de Jérusalem et placé dans la maison de son Dieu. La parole de l'Éternel. Amen. Que Dieu bénisse sa lecture. May the Lord bless the scripture. Nakati ya livre ya Exode sous chapitre 3 le verset 7. We'll add again the book of Israel chapter 3 verse 7. Tokobakisa susukuna. We'll add there again. Tosimba pe nakati ya livre Nahum chapitre 1 le verset 9. We'll also go in the book of Nahum chapter 1 verse 9. Tosimba pe yango par la grâce de Dieu. By the grace of God. Et puis nakati ya livre Jean chapitre 3 le verset 34. And in the book of John chapter 3 verse 34. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kumama na yo papa yo zali molonge. Kumama na yo papa yo zali molonge. Molonge ye ye. Molonge ye ye. Molonge ye ye.
molonge na bitumba nanga kumama na yo papa yo zali molonge kumama na yo yawe yo zali molonge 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 molonge. Merci Père éternel, tobengi ozali molongi na nyonso oya biso, tobengi ozali molongi na biso nde biso bana pe tobenga balongi kati na yo, tobenga ba victorieux kati na yo, ba vainqueur kati na yo na tongo lelo instruit lobela biso kamba biso René pe na kati ya salle ozo contrôler loko nyonso na s'imposer na esprit nyonso ya l'odeur per distraction ça ebandeli pe suka kati na biso na kombo na Yesu Mesia to komisi kombo pe de toli kombo na yo kamba monoko na pe monoko interprète pe ba nyonso na kati na bisika auto pambwama to mo loboko no pe on sonda biso na réseaux sociaux na YouTube na Facebook na WhatsApp tikati ba mona pe loboko na nzela service à tongo lelo yeba kolimoni sa masoko sali ya moete le kumpe masanjo le kozonge pai na yo yango lokwa libota moko. Nous bénissons ton nom comme un seul peuple, nous disons aussi gloire et louange à toi, Yoshua Mashiach. Gloire et louange à toi. Alléluia. Amen, amen. Shalom, peuple de Dieu. Que Dieu nous bénisse abondamment. Nakati livre à Esdras, chapitre 1, le verset 1, tina 11e verset. In the book of La Israel, Bible, message moko. the Bible is taking us to a faire comprendre biso, that wants to make us kotalisa biso, to show us kolandisama. accordingly, Nakati ya message aux anangwete que la volonté de Dieu parfaite soit faite. according to the message that we have, that may the perfect will of the Lord be made. Alléluia. Amen. Nous devons comprendre dans tous les dérivés comment nous devons attendre et faire aussi la volonté de Dieu. We need to understand and know that how we should wait and be patient on how the will of God should be done. Alléluia. Amen. Nous devons comprendre de plaire Dieu. We need to Nous devons comprendre aussi to understand that de faire la volonté de we Dieu. need to understand that we need Et to nous do the devons will of aussi God. être là, attendre de vivre la volonté parfaite de Dieu s'accomplisse dans nos vies aussi et dans nos maisons. We need to wait for the will of God to be done in our lives and in our homes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tout le monde a qu'à livre Esdras. We see the book of Et Israel Talisabi souhaité is showing us that la première année, on the first year il y a le roi of the king Syrie, Cyrus, ce Syrie, en anglais c'est Syrie. Syrie. Roi de Perse. the king of Persia, Balobi na biso ete na première année na ye, in his first year, qu'est-ce que Dieu a fait? what did God do? Dieu lui a donné tout le royaume. God gave him all the kingdom. Dieu lui a donné tout le province, God gave him all the tout le province, pays. all the country, Oya bandeko kamba the one that he was leading, na se na nguya na ye, under his strength, na se na autorité na ye. under his authority. Zamba apesaki autorité. God gave him the authority. Alléluia. Pourquoi? Parce que l'Éternel avait Because the Lord réveillé son esprit. God awoke his spirit. Alléluia. Amen. Zamba la musaki molimo ya mokonzi wana. God awoken the spirit of that Pour king comprendre to understand ce que Dieu désire pour son peuple. what the Lord Pour desires for his comprendre people. For him to pendant understand, kotambwisa bikolo mabota wana to lead nini oyo those esengi ya people, sala what it requires pour of him, appeler Nzambe. for him to please God. Alléluia. Amen. Le thème de ce matin, Torolobelezali était The theme of this morning is les offrandes volontaires. the offerings that are willing Les offerings. offrandes volontaires. Willing offerings. La première année de Syrie, roi de Perse, The first year of Cyrus, the king of l'Éternel révéla l'esprit de Syrie. Persia. God spoke to the spirit of Cyrus. Alléluia. Amen. Alamusaki. He awoken his spirit. Ataki ete molimo na ye He put his spirit ezala etondisama kati na ko veiller. for it to be awakened. Alléluia. Amen. Donc alamusaki yango. He awoken it. Pourquoi? Why? Parce que l'Éternel, Because the Lord, quand il veut accomplir sa volonté, when he wants to accomplish his il will, doit mettre, la personne doit être au courant. the person needs to know about it. Alléluia. Amen.
kula pambola biso May the Lord na bless tongwa us lelo this morning. na tongwa lelo This morning. po aza malamu mingi. For he is good. Dieu voulait d'abord rendre le cœur God wanted the heart de ce roi of this king ezala libre. to be free. Dieu voulait d'abord rendre le cœur God wanted de the ce heart roi of this ezala libre to be free. ya kosalela ye, To do work ya for him, koluka ye, to search for ya him, kotambola na ye to walk na for kati him na bosolo. in truth. Alléluia. Amen. Na kati ya livre 1 Colossiens, na kati ya livre Colossiens chapitre 1 le verset 9, In the book of Colossians chapter 1 verse 9, la Bible dit ceci: the Bible says this. elobi ete It says, c'est pour cela that's why que nous aussi, we as well, depuis le jour où nous en avons été informés, nous ne cesserons et nous ne cessons de prier Dieu pour vous et de demander que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle. it says in verse 9, Colossians chapter 1 verse 9 says, for this reason we also since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Alléluia. Amen. À partir du verset 1er à livre Exode, From the first tozo verse comprendre of ete Israel, tango nzambe apesi nzambe alamusi molimo ya moto oyo when we understand that when the Lord awoken the apesi ye person, makasi, he gave him strength, atalisi ye, showed him, apesi ye autorité gave him ya authority kokende kobati, to go and build, ya kotongela nzambe to go build ndako God, ya sika, a new home, ndako oyo a house ekosangisa bato nyonso that will gather mpo na put all people kotombola nkolo together yesu to mesiya. live the name of God. Alléluia. Amen. La Bible dit que The Bible says apesaki mibeko, he gave authority. apanzaki sango He spread out na the kati ya mibeko ya mokonzi. in the Tozomona ke ezalaki na obligation te. the rule of the Lord, there is no obligation. Alléluia. Amen. Na kati ya la lettre na ye In his letter, eyai nde de question it had questions oyo ezotuna mutu: that is asking a person, es-tu réellement un enfant de Dieu? are you really a child of God? Es-tu réellement un peuple de Dieu? Are you really a nation of Es-tu God? réellement un serviteur de Dieu? Are you the servant of God? Alléluia. Amen. Pourquoi? Why? Pour prendre cet plaisir, To take this cette pleasure, faveur, this favor, cette bonne volonté this good de will, mettre la main to put the pour hand bâtir, to build une maison a house à l'éternel. for the Lord. Alléluia. Amen. Nembula nyonso tokotaka, In every year that we enter, il faut moto azala sensé ou bien sensibilisé a person needs to be ya koyeba sensibilized kotonga. to know how to build. Alléluia. Amen. Kotonga. To build, Kotonga ndaku ya nzambe. to build the house of the Lord. Kotonga ndaku ya nzambe wana ezali ete na mbula oyo koti otongaki na 2029. To know that the house that you built in the year in the year 2023, donc na 2030 kotonga lisusu te. in the year 2030 you'll not build again. La Bible dit ceci que The Bible na says, première année ya mokonzi oyo in the first year of this king, eloko ya liboso ya bandai kosala ezalaki nini? the first thing he was doing was what? Bâtir. Build. Na première année ya mokonzi oyo In the first year of this Dieu lui king, a donné toutes tes possessions. he gave him all possessions. Nzambe apesi ye makoki likolo ya royaume, likolo ya peuple wana. He gave him the authority over Mais the lokola yebi ete Since he na knew mosala that ya nzambe in the work moto of ye God, moko te namemaka mokumba wana nyonso ye moko. the person himself does not carry the whole Pourquoi? burden. Why? Parce que le champ est tellement grand. Because Et the il y a field is peu so big, d'ouvriers. and there are Et few le workers. roi a dit qu'on publier, And the Lord knew a how dit to qu'on publish. annoncer He knew how to cette announce annonce-là. this Na début announcement année, in the beginning of the year. il a cherché les volontaires. He looked for the people who are willing. Alléluia. Le volontaire.
Le roi n'a pas imposé, he looked for mais people il a willing, cherché le volontaire. but he was willing. Il y a un He moment was maintenant looking les for alliés people étaient for les the willing. offrandes volontaires. That's why the theme of this morning is the Alléluia. willing offerings. Alléluia. Amen. Que Dieu nous May the bénisse. Lord bless Que us. Dieu nous bénisse. May the Lord bless us. Tout ce dont Dieu révéla l'esprit, And all this that the Lord showed in the Spirit, tout ce dont Dieu révéla l'esprit, all this God revealed voilà, in the dans Spirit. la carte, il y a livre, il y a Exode chapitre 1, le verset 4 et 6. I'm talking about the book of Exodus. Quand le roi a publié cela, When the Lord published this, il y a eu maintenant des gens aussi, they were au also, Bazala, qui poussaient aussi par l'Esprit de Dieu. they were also led by Ils the ont Spirit compris of que God. eux aussi doivent les mettre leurs mains. They understood that them they also had to go put in their hands. Pourquoi? Why? Pour bâtir ensemble la maison de l'Éternel. So that they can build together the house of the Lord. Alléluia. Amen. Je comprends aussi quand je suis en train de bâtir la maison de l'Éternel, I understand that when I'm building the house of the Lord, dans autre sens aussi, in the other sense je as suis well, je suis en train aussi I'm de also, faire la volonté de Dieu. I'm also doing the will of God. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je vais faire la volonté de Dieu comment? How will I do the will of God? Si je suis seulement réellement dessus de dire que na lingi nzambe na mona boy na zongsa boy na mata boy na zala boy. How will you do the work of God when you just Mais say soki na that ngamoko, oh hi, I want to be like this, but n'évitez que faire aussi la volonté de Dieu, that doing the work c'est of aussi God, quand je suis en train d'apporter les offrandes volontaires. when I also bring all Que on m'a pas demandé, that I was not mais asked, j'ai écouté seulement. I just heard. Je dis non, je dois faire ceci. No, I have to do this. Alléluia. Amen. Pona mutote pona nzambe. Not for anyone but for God. Yanga lobi na kati ya livre Matthieu chapitre 7 le verset 2. That's why it says in the book of Matthew chapter 7 verse 2. Marc chapitre 4 le verset 27. Mark chapter 4 verse 27. Alobi nini ete He's saying that par le même esprit, by the same spirit, par le même mesure by the same measure, que toi tu es en train de juger, that you are busy que judging, toi tu es en train de mesurer that you are busy measuring ton frère, your brother, l'Éternel aussi the Lord your va te brother mesurer de la même manière. will also measure you in the same manner. Alléluia. Amen. Yo ozomona nzambe te. You are not seeing Yo God. kutana pe na nzambe boye te en You have physique. never met Mais God nzambe physically, wana but this God, ye aza kose manifester na nzela ya moto. He's manifesting himself through Et na même mesure oyo ozwila nzambe wana, in the same measure you take this God, c'est la même mesure pe nzambe wana komesurer. it's in the same measure God will take you. Alléluia. Amen. Toza ensemble. Are we together? Alobi ete He's saying that na kati ya livre de 2 Corinthiens chapitre 9 le verset 5. in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 7, Baforsaki batu wana te. they did not force Oyo bazwaki motema that took the heart, ya malamu the good mpona heart, kotonga ndako ya nzambe, to build the house of God. mpona koya bayibeke bayaki na ba or, They came with bayaki na bambongo, they came with money. bayaki na biloko nyonso, toutes les ustensiles They came with everything, all the oyo ekoki essentials kosunga mpo mosala nzambe ekende mosika. that can help when the Baportaki yango volontairement. they brought it willingly. Alléluia. Amen. Alléluia. Nalobaka eloko nyonso à chaque fois selon naloba na nzambe ete I always say this according toute to the word of offrande, God. All tout offerings, sacrifice every oyo sacrifice bazotela yango mutu pression mpo apesa mpona nzambe, that they force a person to give, azopesa mpona mutu apesa mpona nzambe. you are giving it for the person, not for God. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour tous les serviteurs, All the tous les sacrificateurs all the et tous les chefs de famille, and all the chiefs of the family, ntango bamemaki oyo ezalaki baoffrande na bango volontaire, when they brought their willing offering, nani aimposaki bango? who obliged them To to nani bring? ayebisaki bango ke il faut bapesa kaka? Who told them it's a must to bring? La Bible dit que The Bible na says baoyo bazalaki libanda Israël, even the ones that were outside of bazalaki na kati ya captivité, they were in captivity, oyo bazalaki na mboka étrangère, that were in ntango bayoki kaka annonce wana, when they heard this announcement, la Bible dit que chacun d'eux, the Bible says chacune all d'eux of them babandaki kozonga moko na moko they were going back one by mpo baya one kotongela nzambe, to come and build mpo for the baya Lord, kotia brique, to come and lay baaporte the nyonso oyo bazalaki nango selon leur all mesure.
that they had according to their measure. Alléluia. Alléluia. Amen. Kolo apambola biso. May the Lord bless us. La 2 Corinthiens chapitre 9, le verset 9. Le verset 9 à 5. Chapitre The 9 à book 5. of 2 Corinthians. Bana so bani makina otsabino libanda. Obosani le mercredi, vendredi passé intercession. Ozagi libanda. Faut boyer quoi l'obéissance na présence ya Nzambe. So besoin d'obéissance c'est bon à chaque fois libanda. You need to learn obedience in the house of the Lord. Je dis donc, jugez nécessairement d'inviter les frères à se rendre auparavant chez vous et à s'occuper de votre libéralité déjà promise afin qu'elle soit prête de manière à être une libéralité et non un acte d'avarice. Amen. C'est dans le livre 2 Corinthiens chapitre 9 le verset 5. The book of 2 Corinthians chapter 9 verse 5. It says, "Therefore I thought it necessary to exhort the brethren to go to you ahead of time and prepare your generous gift beforehand, which you had previously promised, that it may be ready as a matter of generosity and not as a grudging obligation." Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balobi ete ato comprendre l'apôtre Paul. Here we understand. Il pas beteli c'était na point wana. He also pinned it Que sur l'offrande on offering. et quand nous voulons et ainsi que faire la volonté aussi de Dieu par les offrandes, When we want to do the will of God in offering, de satisfaire Dieu, to satisfy God, nous le faisons pas avec un cœur, deux cœurs, we don't do it with one heart, avec un cœur mauvais. with a bad heart. Mais nous voulons le faire avec la libéralité. We want to do it with liberty. Alléluia. Amen. L'offrande volontaire And et ça offrande où ezali mise en part en action de grâce. it's a offering set apart. Ezali offrande où ezali à part It's an offering that is na apart dimbo moto apesaka. with the tithe that the person gives. Ezali offrande où ezali à part kosala contribution pour na moto moko boité. It's the one that is set apart. It's different from when Pour que you le kosunga moto moko boité. when you want to go for church. Wana ezali offrande ya libéralité. That is the offering of liberty. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eza moto avandi apesi. It's where the person sits Te and says, napesi kopo oyo napesi eloko boye napesi mbongo oyo po ekende kosunga na mosala Nzambe. I give this cup, I give this so that you can go help in the work of God. Tango eloko wana ezokende When this is going, ezokende kosala mosala nango. it's going to do Ça peut it. coïncider que It can happen. eza pe na moto moko ayi kosenga pe pasteur lisungi. It can happen that somebody also came to ask for Pasteur aza nango ya the kopesa pastor's ete. help, and the pastor has no help. Moto wana aza na posa mbongo This person needs money po abanda commerce. to start a business. Ana posa mbongo Wants money po afutela mwa na hôpital. to go. Ana pay at the posa hospital. mbongo He wants po aza money na bilei te. because they don't have food. Ekuti pasteur aza na eloko te. It finds that the To pastor asalaki has nango nothing. asalelaki. Or the one that. Mais tango he used. offrande volontaire eye But when there's a ekoki offering, kocouvrir vide wana it can come pe en up retour et emporter moto wana lipamboli. and it brings an offering. Pourquoi a blessing cet to homme-là the il a fait la volonté de Dieu. This person did the will of God. Alléluia. Amen. Alors, comprends d'abord qu'est-ce que signifie les offrandes volontaires. Understand what does it mean of willing Quand on offering. te volontaire, When we say volontaire en définition la qui signe. willing, having the willing. Et c'est ce qui se fait sans contrainte. It means it's something that you do without being forced. Et c'est le ko moto osala yango te na kati ya koyima na kati ya ko forcer na kati ya obligation moko boye. You don't do it while complaining or while in obligation. Mais et c'est le ko esalema na pire volonté. It's something that is happening in pure heart, pure willing. Celui qui prend part à une tâche sans y être obligé. You do it without being obliged. Et ça moto o azozwa tâche. When you take that Tâche eza lokola engagement. when you take that engagement, Eza that lokola mutu azwi you responsabilité. take that responsibility. Moto wana azosala yango sans obligation ya pasteur to ya moto.
You do it without the obligation of anybody or the pastor. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais il est fait volontairement. You do it willingly. Selon 2 Corinthiens chapitre 9, le verset 7. According to 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Alléluia. Amen. La Bible dit que The Bible says que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. it talks about giving with a joyful heart, because God loves those who gives joyfully. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Sur l'offrande volontaire, On the willing offering, tozana ekatelite okatela mundu faut pesa $100. we cannot Faut say pesa that, $300. we cannot say a person should give $100. Should give, Alléluia. Parce que na kati na temps il y a le roi na roi sur oyo, in the time of this le roi de Pex, king of na Persia, époque na ye in his time, akatelaki moto montant te, he never set a limit in mais amount. montant na ye His amount was ezalaki na phrase moko. what in this one phrase. Okomona que la phrase wana était vraiment touchant. You see that in that phrase it was really touching. La Bible dit The Bible says à partir le verset 3, yoka ndenge mokonzi from the azoloba. verse 3, Abi, qui d'entre vous est de son peuple? Point d'interrogation. who amongst you is of his nation? Alobi, oyo na kati na bino azanani peuple na ye to pe aza libota na ye. Who amongst the people are from his people? Il parle de His tribe. Dieu He's talking of avec God son peuple. and his people. Celui qui se croit réellement qu'il est un peuple de Dieu. The one that really believes is the Il est word un of enfant God. de Dieu. He's the child of God. Alobi, que son Dieu May his God soit avec lui. be with him. Alors bien ainsi qu'il monte à Jérusalem en Juda et baptise la maison de l'Éternel. May he go up to Judah and baptize the people of God. Et le Dieu d'Israël, And the God of c'est Israel le Dieu qui est à Jérusalem. is the God that is in Jerusalem. Alléluia. Amen. À partir de la phrase wana, From this phrase, dans le verset 4, going to verse 4, Bobby dans tout lié. it says in all nations, Où est qu'au séjourner that was du reste du peuple de Dieu. the rest of people of God, Les gens du lieu the people of the nation, leur donneront. gave them. Balobi na bato bazalaki na roi, It says even the na people bato who were bazalaki king, na libanda mboka, even the people who were na bato outside, bayokaki sango wana, even the people who heard it, bapesaki bambongo. gave in their money. Alléluia. Amen. Biloko ya talo. Things of expensive. Oyo bazalaki oyo babokolaka banyama bapesaki banyama. The ones that had cattle's head, they gave in. Balobi avec des offrandes volontaires pour la maison de Dieu. With willing offerings for the house of God. Alléluia. Amen. Mais je peux poser la question à la place d'un seul moment dans le ballon de son direct out. I can ask a question to everyone here that are Depuis following quand tu us. bani mbula wote aneti koleka. Since the year started, all Qui a the déjà churches, donné yeah, une offrande volontaire. who has given already a willing offering? Une offrande volontaire. A willing offering Qui n'est pas demandée. that is not asked, Qui n'est pas une action de grâce. that is not a thanksgiving, Oyo eza d'humilité. that is not worthy, Oyo eza eloko moko te ke basengaki mutu. that was never asked. Mais mutu aye volontairement. A person comes willingly. Alobi oyo nga napesi yango oyo. What I've given is this. Nayebi te nini ekosala ekende kosala. I don't know Mais what le contraire. But on the contrary, Soki mon Christ aye kopesa ne action de grâce. when a Christian Aye kopesa dîme. to give a tithe, Oyo eza pas même l'offrande volontaire. which not even a willing Akozala offering, ba pensée arrière ou ba pensée négative. you will have other thoughts. Selon 2 Corinthiens chapitre 9 verset 5. According to 2 Corinthians chapter, Mbongo napesaki basalaki oni. what the money that I gave, what Namoni pasteur asombelaki ngo ketch na ye. I saw the pastor brought. Ondira asombelaki ngo bodiati ya sika wana. He brought. Ondira asombelaki ngo veste lati ya sika wana. He brought the new suit he's wearing. Alléluia. Alléluia. Ça ce n'est pas ton devoir. That's not Ton your devoir est que your- quand moi je donne, when I give, je dis à Dieu, papa, ngana pesa ki offrande volontaire na ngai. uh, Ngana pesa ki what- action de grâce na when I ngai. gave my Na offering, oyo pesa ki na oyo I pesi gave ngai. to according to what you have given me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi?
Why? Pour être offrande wana ezala agréée So that this offering can be accepted avec libéralité na miso ya with Nzambe. liberty in the eyes of God. Alléluia. Amen. Et il y a aussi otobengi ete There is also what we call les offrandes offering. outre. Les offrandes outre la kisini. What is Outre eza o ezali au-delà. offerings that are beyond? O eleki quantité normale. That is beyond the normal quantity. Mtawa peso eloko moko donc o satandaki nango te. Somebody is giving you something that Exemple you never thought of simple. it. A simple example. Oza lokola, oza serviteur, prophète, quelque part ozalo salara musala. You are a servant, a pastor. Otekaka magasin moko boye. You sell at a certain. Mukolo magasin. The owner of the place Alobi ete says that a offrir offers you magasin na ye his boutique, his shop, po na bien ya ndako ya Nzambe. for the goodness of the house of Et God. en même temps yo oza se retrouver travailleur na kati. At the same time, you find yourself as a Donc worker. eza offrande oyo ezali outre. It's an offering that is Outre. beyond. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les offrandes volontaires commencent quand il n'y a rien dans les lieux. A willing offering is when there's totally nothing in the place. Offrande volontaire ebandaka ntango yo omoni ke When you see that bisika wana eloko eza te. in that place there's nothing, Nde oyo ekobanda. that's where you come and start. Alléluia. Amen. C'est-à-dire qu'il n'y avait pas une maison There was no house que Dieu voyait là, sur ces lieux-là. that God was seeing in that Et place. nde mokonzi wana aye kobanda kobature. That's when that Et na kobature na ye wana oyo amoni ke the one that saw mpona kotonga ndako wana to build it, esenga ba ouvrier fo bazala. it needs somebody Malgré to aza roi, even though it's a king, tantôt na possibilité na ye, in his possibility, il ne peut pas payer toutes les gens qui seront là pour faire ces œuvres-là. he cannot pay every person. C'est that ainsi will que Misu work bayaki there. na bambongo. That's why other people came Misu with atana money. bite ba osala wana ba oluka biloko kolia. That the people working they need food. Pour asali yake kolia ndako eza musala makasi. For him to work and Aya eat pesi at home, mokonzi wana banyama. he gave this king food. Mususu ayena mabaya. Others came Musu ayena with eloko food. kwa pesi. Others brought Ce sont les offrandes volontaires. these are willing Ba offerings. forsaka yango mutu te. They don't force the person. Yango omona mingi. That's why you see that Lokola yebaka offrande volontaire te. that did not know Mokolo kaka ya the bebanaka na mosala Nzambe wana. day he got Ake na église abotoli Saint-Tin. he goes to the church. Ake na église abotoli altar to cher oyo He asombaki. goes to church. Ake na and église afingi pasteur for pona bilamba pona veste pona eloko oyo apesaki na kati ya tonga wana. the clothes that he gave in that or anything that he gave. Alléluia. In that place. Amen. Selon Matthieu 7 le verset 2. According to Matthew Selon chapter Marc 7, verse 4 10. According to Mark 4 le verset 24. verse 24. Yeba ete Know that Dieu va te mesurer de la même mesure God will measure que you tu the as same mesuré measure son œuvre. that you measured his Alléluia. work. Tout se paye ici-bas. Everything Quand is tu paid veux there. attendre la volonté parfaite de Dieu When you want to get the perfect et n'a will of point offrande volontaire, in the will, attention, in the will soki osala biloko offering, oyo, if you have done such things, soki osala ba messed up ya boye, if you messed up like this, yeba ete know that quel est ton sort. what is your Dieu te outcome. donnera de la même mesure. God will give you the same measurement. Alléluia. Amen. Acclamons pour Jésus-Christ. May we put our hands together for the glory of God. Bible elobi ete The Bible il n'y avait pas de fondement. there was no Je foundation. n'ai pas dit qu'il n'y avait pas la parole de Dieu. It does not mean that there Mais was il no n'y word of avait God. pas de fondement. It had no Il foundation. n'y avait pas de fondement. It had no foundation. C'est-à-dire que It means that biloko ezalaki te. there was nothing. Écriture ezoprouve yango. The scripture is So aussi dans le proving it. chapitre 3, When you go to chapter 3, Bible ezoprouve yango. the Bible is Babi te proving ke na banzambe ezalaki te. they did not say that there Babi was ke no il word n'y of avait God. pas le fondement. It says there was no foundation. Na kati ya Ezra chapitre 3 In the book of Israel, chapter 3, à partir du verset 7, from verse 7, la Bible dit que the Bible says, on donna de l'argent on donna de l'argent aux tailleurs de pierre et aux charpentiers et de vivres, de boissons et de l'huile aux sidoniens et aux Tyriens
pour qu'ils amancent, je m'excuse, pour qu'ils amenancent par mer jusqu'à Jaffo, de boire des cendres du Liban. Suivant l'autorisation qu'on avait eue dessus, roi de Perse. It says, Israel chapter 3 verse 7 says, they also gave money to the masons and the carpenters, and food, drink, and oil to the people of Sidon and Tyre to bring cedar logs from the Liban to the sea to Joppa according to the permission which they had from Cyrus, king of Persia. To comprendre que basaki nini? Here we understand Ba that pesaki te? they gave. Pourquoi ba pesaki? Why did they give? Zonga le verset 6. Go back to verse 6. Dès le premier jour du 7e mois, From the first ils day, commenceraient à offrir à l'Éternel des holocaustes. it says, from the first day of the 7th month, they began to offer burnt offering to the Lord. Cependant, le fondement du temple de l'Éternel n'était pas encore posé. Although the foundation of the temple of the Lord had not been laid. So que na suka chapitre. When you go to the end Balobi of ke the chapter, ndako etongamaki nanu te. the house was not yet Terre built. ezalaki nanu vide. The land was empty. Lié wana pe babaki te bakosala lié baki etonga na ndako na lié nini. They did not yet know in which area they'll go build. Alléluia. Amen. C'est là où les offrandes volontaires ont commencé. That's when the willing offering started. Soki osalaka po basengi yo. If you do because you were asked, Kebo ozalaka mutu apesaka tumbaka baofrande ezalaka créé par nzambe. you'll be like a person who does burnt offering but is not Alléluia. accepted by Na God. posé question moko simple. I asked a simple question. Nani avanda pesa akanisaki epesa offrande volontaire. Who has ever said the thought of going to Pour give c'est la offering? réponse c'est pas nzambe. For them to wait Pour an c'est la answer réponse c'est from pas God. pasteur pas mutu te. For them Pour do not basengi yo wait te for batindi answers yo from pete. pastors. Tinde Nobody opesi says yango wana pe obosani yango. because you have given there, you forget about it. Alléluia. Amen. Batu mingi Many people, tanga abandaki en zéro. when they started in zero, Abandaki kopesa ba charpentière. they were giving. Abandaki kosalela. They were giving Tango things. esili When it na cas de finished, problème. in the time of problems, Aloba mabe. they talked Aloba bad. mabe. They spoke bad. Église oyo This church, soki etongama if it's soki young, nini etelemi if eza mpo na nga. the wall is up, it's Eza because mpo of na yo. me. It's because of me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Opesaki offrande volontaire te. That was not a willing Wana offering. eza offrande volontaire te. That was not a willing Pour l'offrande offering. volontaire Because the willing yango moko nde offering elobaka na place ya itself speaks. yango ndenge nde témoignaka na place ya bayo oyo basalaki misala wana. Itself testifies. Mais soki offrande volontaire yango eza komilobela te oyo apesaki aza kolobela does not speak for itself, but the seke one ezalaki that pour des raisons moko gave quelconques. speaking. But Tout le it monde was not connaît for mieux any que or- na Everyone église knows moko songolo pakala that in the certain moto church, asombaka tolo wana the eza person who mama brought wana the eza thing papa is wana this man, is ye moto asombaki bapols oyo batie wana. He's the one that brought the pulse. Pourquoi? Why? Po mutu nyonso alekanaka na nzela na ye Because everyone that abetelaki lisolo wana. they speak of it. Alléluia. Amen. Azala païen azala nani fo yebake ye asombaka tolo kuna. Be it a pagan or a Christian, Ce n'est pas de they should offrande know volontaire là. that's not a willing offering. Alléluia. Amen. Wana eza biloko kopesa mpona kolakisa mokili ke yo nde opesaki. Those are things to show the world that you are the one that gave. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balobi ete They say again, outre offerings beyond, outre toutes les offrandes volontaires. all the willing offerings. Tala ngona Esaïe na yo et na Ezra chapitre 1 le verset 6. Israel chapter 1 verse 6. Ezolobela outre wana mpona ngoni ezo And it says, and all those who were around them. la dernière phrase. Besides all that was willing offered. It's still the same. C'est le same, hein? Bisous le bien était outre toutes les offrandes volontaires. It says all the willing offering. Alléluia. Amen.
oyo ezali sikoyo étape oyo ya koyeba ete This is a step to know mesure nini opeselaka nzambe in what measures you po give mesure God. nini ozwa retour. For you to, in what measure for you to get it. C'est simple. It's simple. C'est simple. It's simple. L'esprit avec mesure. The Spirit with Jean measure. 3. John 3. Jean chapitre 3, John chapter 3. verset 34. Verse 34. Elobi nini? What is it saying? Non. Nahum Chapitre 1, verset 9. chapter 1 verse 9. Elle dit, qu'est-ce que vous méditez? What are you Qu'est-ce que meditating? tu es en train de méditer à l'éternel? What are you meditating? Yo ozokanisela nzambe nini? What are you thinking upon the Na Lord? epesela mabe ozopesela wana. In the bed giving, Yo okanisaki okozwa eloko malamu epa nzambe. do you Is think that you'll possible? get something good from the Lord? Même si opesa ba million, Even if you're, mais soki na introduction opesela yango mabe. if you're in your introduction, To kaka na kati ya marche no ochangeaki langage na oya kopesela. even in your way you change, Okobuka eloko malamu te. you will never get something. Sur la même mesure oyo nzambe akozongisela yo. It's in the same measure that God will give. Alléluia. Amen. Soki na kati ya livre Jésus loba nini ete? When you go to the book of John, what Dieu it says, n'envoie jamais quelqu'un avec l'esprit de mesure. God Dieu does n'envoie not jamais say son serviteur avec anything with the l'esprit de spirit mesure. of measurement. Alléluia. Amen. Dieu t'a pas envoyé pour aller aider quelqu'un pour comme il à chaque fois. God did not send you to go help somebody for you to start talking about it Yo every pesa day. que foi volontaire. You gave a Yo willing pesa que ça offering. kaloso wana. You gave that O name pesa que mutu kawana église. of rice, that Ko calf, isunga. for you to Et yo help. tango moni mutu na roba, moni mutu na liputa, moni mutu na mutu kawana na kati ya tonga na nzambe. When you see a person with that clothing, Moni mutu kawana ba yena ngo. you see that car they Fara came, telemisi libanda wana. that Liputa mama na lati wana. material that Ngande lady is mutu na wearing. somba ki na pesa ki wana église. Alléluia. C'est très important. It's very important, Eloko wana. that thing. Ngai napesaki ye. I'm the one that gave them. Ngai nasalelaki ye. I'm the one that did. Ngai nasombelaki ye. I'm the Tina one kiti, that, tina tapi wana ngai napesaki even ye. that carpet, I'm the one that gave them. Tout le monde sait. Everyone knows. Et quelle récompense What penses-tu de is, recevoir de l'éternel? what recompense will you get from the Lord? Quelle récompense? What Rien du recompense? tout. Nothing of Et all. koloba te po ndo lobi na place nango. It will not talk because you're the Ekokriye te po one. ndo kriye na place nango. It will not shout out because you've shouted out Alléluia. on his behalf. Alléluia. Amen. Ce qui est très important. What is very important? Okoméditer en nzambe, nzambe atiki nga nzambe okipe ngai te. Aokipe o ndenge nini? How will you say that the Lord has left you? How will you live? How will Soki you ozosala care wana about you? ozosala yango nde mpo bato bamona. What you're doing so that Yango you faut can- kosenga nzambe à toutefois que l'Éternel donne-moi un cœur de libéralité. That's why every time you need to say that Pesanga God, motema give me the heart of liberty. ya kopesa avec libéralité. To give with Ntango liberty. nasala action moko ya kopesa l'offrande volontaire, When I want to do an que je le action of fasse healing, avec libéralité, un point, un trait. may I do it willingly? Si tu n'es pas prêt If you're not ou ready, prête or if you're not pour ready donner to give, l'offrande volontaire, or je te willing conseillerais offering, I'll bomba advise mbongo na you, yo, keep your bomba money, bilei na yo, keep your zwa food, bilamba nyonso oyo olingi osala wana, take all the clothing you want, kende kosala kende kopesa yango bisika olingi kopesa. go give it to the place Mais you want. epai ya nzambe But to the Lord, koprésenter comme une offrande volontaire, to present it like a Attention. willing offering, be careful. eza ya yo moko, It's your mais olingi yours. kokozela bascandale It can cause oyo okobuka ozoyeba diri ya suka te ya kobuka ozobuka wana. you will reap and you do not know the duration of your Alléluia. reaping. Amen. Alléluia. Amen. nayebi te I do not know. nayebi ke bamessage ya boye na ntongo I know message like dimanche this oyo in the, talk, église in the ozolala Sunday na you come to direct church, you are following ezalaka online. libaku It can be mpo yango offensive. nde majoritaire It's the majority caractère bakrétien of Ebele. most Christian. Many ntina Christians, basali ebele even many servants, ebele oyo nakuta na bango many that I na came parcours na across, ngai in ce my sont way. des caractères oyo nakuta. They are the habits that I found. moto aosenga te came ke across. nzambe akanisa ye They are not asalela asking ye that may, mpo na baevre oyo asala kopesa. may God remember them in what me they- moto aotala liso degré azwaki paster wana kati ya eloko te.
He's just showing you how si they ya commissaire na picked position up avandi the wana pastor from nothing and degré ya brought them lokota up église wana at the level that they brought ti up ye the ndenge church asali yango etonga mabongo until the point that they brought it to go high. moto aosenga te ke nzambe akanisa ye They are not asking for mais God moto to alingi look at alakisa them. niveau ya puissance na ya force ka ye. They just want to show how mighty they are. Ce sont des choses, Their ce sont des sins, péchés, ce their sont des sins, actes their oyo acts moto aza ko-offense nzambe that soki people nzambe are alingaka moto offending. apesa na esengo. If God likes Soki people moto that apesa give na with a esengo joyful te heart, what if a person does not donc give nzambe with a alingi joyful moto heart? wana te That means God does not po love that contraire nango nde person. yango wana Because the contrary soki is nzambe that ana esengo moto apesaka na esengo if God loves a person, so soki moto apesa na intérêt po adenigre motu moko beloni if you are giving with po interest, motu wana go soki down mosala the nzambe person. asali mistake ya moke na vie na ye If you do a small ye mistake, ifo banda kotangela ye biloko nyonso oyo asala mpo na ye he will start mentioning everything they did yango for nakuta na you. bachrétien ebele That's why I met many na Christians. témoignage oyo faut comprendre osimba In the testimony basala that he ebele they did a lot. bapesa They ebele gave a lot. basali na basala nzambe ebele They did a basunga lot bana for nzambe servants. ebele They did a lot for mais soki servants. osenga nzambe eloko ya moke If they ask you to for soki aza na God kati ya for something, problème or when they to problem, likambo moko baosenga nzambe asalela ye or nzambe they asaka want komplike God to yango te do something for them, God is not pourquoi accomplishing it ntango by otali so bolamu oyo banda kosala when they show you the goodness they were doing. yo moko yoki okina mpasi You yourself, you eza feel nde ya bad. bainjure ya kofinga It becomes insulting. nazwaka mutu wana boye nazwaka mondimi wana boye nazwaka eglise wana boye nasalaka mama wana boye Church like this, I did this for that woman. okorekolte You reap. okorekolte You reap. orekorekolte You reap. tozobondela We are going to pray. osenga nzambe We are going to ask God apesa motema to give you the ya heart libéralité of liberty. alleluya Amen. ntango roi oyo asalaki yango When this king did it, asalaki yango mpo na bato te he did not do it for asalaki people. yango mpo na motu te He did not do it mpo for na anyone. koimpressionne basacrificateur te Not to impress po ye the moko akomaki nde sacrificator. sacrificateur Because himself he akomaki became paster po aketonga etonga he became a pastor to go build. oyebi You know combien osala na vie how much you've done in oyebi your life. combien You know how much, oye kotonga po ye koboma how you came to kill Eza or to passe. build. It's bad. yo ozela te ke nzambe akanisi na temps convenable You did not do yo it for okenda nde God to remember koprovoke you. You went to provoke. il est temps It's time ozala na conscience olobela nzambe for you to get conscious to talk to God where you are. il est temps It's time oyebisa nzambe to tell God. il est temps It's time oyebisa ye to tell Him. ezala azalaki ya faux It's whether he was ezalaki paster ya moyibi even though he was a thief, ya aventurier he was ndenge omoni the way you see. avant que opesa ebaki ndenge azalaki aventurier Before you went to give, qui didn't you know t'avait he was a poussé thief? opesa ye Who sent you to qui t'avait give him? poussé olobela ye Who spoke to you to talk to him? alléluia Amen. qui t'avait poussé nani atindaki yo est ce que ye obligeaki yo Did he oblige you? obligeaki yo te You omonaka yo were moko not tala obi te obliged. mosala na nzambe naki esala na suna You just stood up yourself that it's the work of God. Let me ntango go yo home. odécouvrir na suka nango When you came to discover at the end of it all, quelle a été tes paroles what was your word? donc réellement opesaki ni nzambe te po so opesaki Really nzambe gave oyo them ekotala and miso not moko ya God. nzambe If you gave God, you would have lokola given them to opesaki ye nde Isaac. yango ozokanisaka epai na ye Since you gave them, since that's why you keep turning to them. alléluia Amen. koba na oyebisa nzambe Remain bisika ezwami yo talking to God where you are. nayebi te I do not know combien oyo osala how much you have done, ya mabe na ya malamu good and bad, na mosala ya nzambe in the work of surtout God, na baoffrande volontaire especially nalobeli in dimi offering te free. nalobeli action de grâce te I did not talk nalobeli about kutu the offrande volontaire Thanksgiving or oyo tithe, but tanto I'm oyebaka yango just te saying the willing tanto offering. koyaka nango na kati oyebika action de grâce At times you don't na know, kosala since you donation just moko know boye Thanksgiving nayeba offrande and tithe. volontaire esistaka Know that the willing offering oyo bomonaka exists. paster ate asilisi The one that you, oyo a pastor ozobenga lelo preach, kosele eza kosele na a pastor preach, but and you go paster offer ayaki kosala something. séminaire asilisi The pastor came to the seminar. autaki mosika mboka They came oyo bozali afar. aye He came. suka na mosala nzambe asisi mosala wana At the end of it, église edécide the church omoni decides. mama moko atelemi amoni paster ayaki makolo to afutaki mutuka He says that he saw that the pastor came footing or he hired a po car akoma bisika wana ya kosala mosala to nzambe come to the work of na God. retour azongi na mutuka He goes back
mutuka bakabeli ye a car that he was babenga yango offered. offrande volontaire. They call it willing Moto wana offering. koparlaka nango lisusu te. That person will never talk of Et it c'est comme again. si kutu ye te ndapesaka mutuka wana. It is as if it's not them that gave the car. Et akoevitaka lisolo wana ebetamaka na monoko na ye. He will avoid Po ayebi nini po that ayozelaka story to retour. talk. He knows, she or he knows what they're. Moi je prie. I pray. Yo pe bondela. You also pray. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Seigneur Jésus, Père éternel, Will you give us the grace to be able to give you the God? May you see us through, God. May you rise and do, God. Father, may you see us through, God. May you help us, oh God. okozala kotongaka malamu May na okomaka na suka te yo moko obebisa construction ya maloba na yo na oyo osalaka oyebi baacte combien okometaka chaque année eza ainsi ata obandi kobilde suka na oyo moko okobuka oyo toyi ndoki te demo te yo moko nde obukaka yango ete olingi obuka nini ete olingi amase nini ete olingi ozala epasi mpa nzambe soki na 5 ans otongaka na 5 ans obukaka na 6e année olingo récolter nini rien du tout oyo botongo ebukana ebotaka nango eloko te ayoka moto alongi atie semence ya bilanga atiaka semence bien abanda kobwakela mai bien après un moment atiki na ye epuis na lere ya saison sèche mbula ebeta te semence ekufa nango ekufi mpe ekufi libela aya kobandela su mosusu chaque fois ka bongo donc ebota te nakombo na yesu ebisa nzambe Et puis ce n'est pas bien, yo chrétien, mosala nzambe. Bato combien oyo osala bango ba don volontaire, ba offrande volontaire, oyo pesa osunga. Ezala bato mingi omona bakende batiki basunga te bakipaka ote tanto. Eza parce que obetelaki ya motolo. Nzambe akotia moto wana debu na kati ya motema. Tanto pe yo koza wana osala yango obeta pe tolo te. Nzambe abi mokonini akofuta yo. Voyez toujours les bons et les mal. Bato mosusu baza na kota les mal. Les mal c'est quoi? Asalaka badon moko bafrande moko volontaire. Eye commandé chorale. Ayembaka yango epa moto nyonso. Ayembaka yango epa moto nyonso. Kwa kufa nini? Bato mosusu baza dans les bons. Avant na ye pe. Il veut qu'il ait avant na ye. Asala na ye. Mais ozala lokola moto te. Aza na volonté ya kosala mais ape na volonté ya kozebisa bazali mais aza lokola moto oyo ala volonté ya kosala asala po etikala po ekozala mbuma ya malamu mpe ebeyeba bikeko mpe na bana ozala lokola moto te aza na volonté ya kosala mpe volonté ya kobebisa soki azala na volonté ya kosala mpe azala mpe na volonté ya kobebisa okobuki eloko moko te mosuka na yo Mighty name of Jesus Christ, God, may your rise and in the mighty name of Jesus Christ, we pray. May your rise and take over, God. May your rise and arise again, God.
because without you we cannot do everything, oh God. May we arise with your help, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Madena See boni us through, oh God. kosala We direct us, oh yango God. nde nazali kosala bolamu na Father God, lingi in the mighty name of Jesus Christ, kosala oh God. solonga nakoki te mabe na bo kosala yango nde nazali kosala bolamu na lingi kosala solonga nakoki te mabe na boni kosala yango nde nazali kosala bolamu na lingi kosala solonga nakoki te. May we put our hands together for the glory of God. We thank God for the word of today, that we got to learn that we have got offerings that are willing, that we don't need to be told to do certain things. May we all gather up and have that conscience that we should be doing things willingly. I personally got to know that we should be able to give willingly and not go around talking about it. When we give something to someone, we do it so that God, who sees what is done in the darkness, can see and reward us for it. So we thank God for that. May the Lord bless the servant of God that He used today. Ainsi que na misa tozonatonga lelo sur les offrandes volontaires ete tocomprendre kaka ya mokuse ete oyo tozoyeba kopesa epai ya nzambe to kopesa ete kosunga bayeko baza na yango te na kati ya mosala ya nzambe tokeba ete na kolobelaka yango libanda kobeta yango ekoma lokola lisolo moko boye po ete ça peut nous attirer aussi de malédiction toyeba ete soki oza capable te ya kopesa moto kopesa nzambe ofandi volontaire vanda tika lia eloko wana to soki eza mbongo sala eloko mosusu ke na place okende kosala eloko oyo koluka ete osokisa mpe motema ya nzambe. I believe we have now reached the very end of our service, going to the announcement. The announcement is that we'll be Jesus is the King of Kings, and Jesus loves each and every one of us. For our weekly services, we'll be having our Bible study on Tuesday. It will be at 6, and then on Friday again we will have a service again for our intercession, general intercession. It will be at 6 o'clock again. Mardi pe na vendredi, mardi eza mokolo ya Bible study pe mokolo kaka ya partage public et toza wana na 18h juste vendredi toza mokolo ya intercession eza juste kaka mpona prayer, juste prayer sur prayer toza te wana mpona kobondela kaka à partir de 18h. You know, Bible study is important because at Bible study you get to ask questions, you get to learn, because not all of us know everything. So we share what we know, as the Bible says, we all know in half. Partage public est très important pour la biso et sur la même atala motonote ya na ba bandi pour être koyeba bisika où na koyebite ozana moya ko poser question pe ko tuna moto na eloko eza ko ça et tu comprendre malamu te par rapport à la prédication ozana moya ko poser question ti. Yes, because on Sundays you can't ask the question. The preacher just preaches. But on Tuesday you can ask questions. You can tell the preacher, "Stop! I did not understand." Dimanche, matin, biso matin, nous avons une question à poser sur l'offrande volontaire. On a posé ça parce que la temps est partage public.
naluka mote soki na nsima yango soki aza mpe na pete donc narate mokolo wana pour la partage public nakozala na te ya kopose question eloko na eloko wana ozoba ntango oteya na azozwa mpe ozotoma mpona na question na verset na bisika eloko alobi mpona comprendre nazwa mpe connaissance moko oyo kolonisi na bénéficie nango po ete sungai te na biloko. Okay, that was all the announcement we had. I don't know if there's any other announcement to be nde added. yango annonce tozalaki nango na mokolo ya lelo nayebi mpe ezala sosula soki ya kopesa. Any other announcement? Non. Okay, that's Ligala. yes. Mercredi soir. Hier. Okay, the other announcement is that Wednesday afternoon, in the evening, we'll be having prayers. That's all. Thank you. May we all close our eyes so that we can do a closing prayer. Let us pray. Heavenly Father, the ancients of days, the in the name of God, the God who never fails, we glorify your name. We thank you for all that you're doing in our lives this day, O God. May your glory and honor be given unto you, God, for this none compared to you, God. I worship you, I give you praise, O God. Heavenly Father, we thank you that you started with us and you ended with us. For you said that you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You said that if 2 or 3 have gathered in your name, you are in our midst, O God. Thank you that you are here with us, that you started with us, you reached the end. Heavenly Father, we recommend and leave the remaining hours of the day into your hands. May you guide us and protect us, O God. We also recommend and leave the new week unto your hands. Heavenly Father, may you be with us, O God, for those that will start work or they'll start off work tomorrow, God. May you see us through. May you order our steps. In the mighty name of Jesus Christ, I pray with thanksgiving as we declare that surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom to everyone.